Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous. Libolo ya mama na yo. Comprendre? Place boza pena libolo ya mama Marie. Moni mama bino abota bino mwana mwana tata tata. Mwana mwana tata tata nde babota bino. Nde wefe oboti bana wana mama mama mpe ozwa mwana Davina Gola oviola ye. Mais Nyamakor azwi temps oyo avanda afinga Ferre Gola oyo aza camarade Nyamakor ata ku janvier na vie eh, azwi na kombo epesi yo bino etali oza na bakalini mokolo oza na équipe nationale mais odegage te azalaka te eh. po face na wana zo mabe lalali yo na lisoko ntina ti balali yo banalala avec pede pesa gaz na mona réseaux sociaux banda kobobo na lisoko yo bino koswana motu faka faka bokoka te parce que omonoko solo mungulu monoko eza trop solo makasi okoka koswana motu te ta ndenge oza fere yo alipo mona héritier lelo ti lobi te banamoni yo banda kolia na lisoko avant na makambo kutu réseaux sociaux ekoma réseau mabiala ko alors si baye na masoko mama na abota yo abimisi na se makolo wana akona mama ye makese Mama na yo mabe kasa mabe kasa sola nzoto. Pede mwa lisoko polo mpenza buzoba ya solo ya nie. Verite pa moninga na yo te. Tala Ferre, omoni yo ndenge ozalaka bongo. Obikaka kaka topesa ko ba respect mosusu mpo na Heritier Watanabe alingaka tosimba simba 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 te. Mais soki ekomi na makambo ya kosimba simba simba simba, Ferre mama bino ezalaki ndumba. Mama bino banda osala kindumba na kitambo toyebi bien, mama Marie Makese toyebi bien. Mama ozofinga mama ozofinga na mama ozofinga wana abota mwana Ferre Gola garçon de chance alingisa mokili oyo mama abino abota mwana etali lokola Ferre Gola yo nde oza wana oyo mama abota asepela asepelaka na yo ndenge abota o ana esengo na vie mama na yo ana esengo na vie mama aboti ana esengo lokola mwana nga na boti ana esengo na ye lokola mama maka na esengo Ferre Gola mayele to zoba Ferre oza zoba mama na bino moko moto andumba oki sale pig yo otina bana ba n'importe quoi te mama na moto andumba bota bino tata tata sala moninga na yo te sala camarade na yo te kasi mosusu boya nzoto monoko solo lokola moto alia mbembe yo liboma na motu na yo ta pede kasi ozanga makasi kasi malemba lemba lokola fufu lala pede abeti 3 jours yo yo loyenga te besala bino to ndenge nini nyama ko fonti omona mabe lokola masoko Obima na mwasi ya leki no na poto. Omoni rancune, oboma na Gigola. Gigola alelaka ti lelo na ndako na yo toyebi. Vrai telesi pena ya kosakana te yo. Oui, abanda kokala moto zolo mabiala. Oh Jésus, c'est quoi ça dans le monde? Olingo nango lisoko solo na ozwa peda salite boye. Ozosukola lisoko na mpo baza ozwa na ndenge abia. Okanisaka na mboka okeba eh. Bakanga nga eh. Bakanga mpenza. Babino na molo kaka dongo tala yaya obanda YouTube kala. Obanda oluka vie kala mozwaka te. Nga tie mpenza defi na yo nyama encore. Zongo nakuta na foto beta na makofi mpo nga na obeta yo. Nayebi yo oza likolo awa monene na sino moke boye. Otambola lokola kizengi. Soki moto amoni yo ata mwa lisoko lokola biki awa. Eh. Namona ata façon na modèle ozalaka te. Ndeko fa obeta pe lisolo ke jour wana nayelaka yo loso na ngai bakabela nga nauta na okinga kati na semoule na nga na soki spaghetti soki sucre na mpo natiaka pena biloko mo ebele mare ana na souvenir ya biloko natiaka pe oza na mpo ntango na mema ozalaka kilo pe ntango mema ezali kilo. Tout ça eza ba banalité en fait eza ba banalité demeure biloko wana apesa ba mbongo asomba yango na mbongo na ye eza provision ya mbongo na ye ya poche na ye ya mobali na ye apesaka biki eza provision mpo baya misala apo bata nzala baya osengo opesa bango non okobetela moto lisolo ya biloko ya kolia seke na ndako no demeure akaba te oso opesi moto biloko ya kolia eloko lokola biloko ya kolia po biso bangala pa biso biloko ya kolia ezala eloko te neti nga mpa na nga eloko ya kolia ezala biloko ya kolia mpa na nga ezala eloko te na ndako na nga Donc napimela ata moto nyonso 100 francs mais biloko olia te. Omoni te bona ba argument ya opesa te. Ne kirindika mobimba nayebi te peut-être afutela bato mosusu oyo ngai nayebi te banoki kosenga afutela biso ndako oyo ngai nayebi te. David akabana ata 500 dollars na kirindika te. Na 300 dollars te. Po naomona biloko ya grave de mer aoloba te. Naomona nango te. Loso po jour moko akinosa bazala na janvier. Ezala moko ye moto ezalaka ye na janvier. Pe moko ayebi ayebi demeure na sima ya Myriam. Mm. Ya Myriam asalaki ya mur ayeba ayeba demeure en fait. Moko ayebi ayebi demeure te. Comprendre. Demeure aza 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 mayele te, aza zoba, akizengi. Po ba argument na ye na moto atanga aza intellectuel ako poser ba biloko oyo azo poser. Giba nini na kanda ko moni na vanda na sir na nga nga sir na nga pena nga force ya mambo bino kosala na réseaux sociaux te. Obonga to ya poussière ko, wa salite ko, wa propre to ngala te. Et ya yo uta mikili deux fois bo dégager tanga nga kenda Dubaï na kenda Chine na dégager aspect na. Ko botianga trop te parce que nga na na muta qui demande en fait. Ata bisika Belgique aza yebi ke Fivette azalaka réservé ebele. Ba bureau bazalaka ki bazalaka mona elongi na nga te na kenda te. Comprendre? Eza bete batuna ba bureau bakota babima Fivette mayamba biloko wana asala yango te nga na mobola te ti. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV. Merci na bato tout bolingaka émission na biso ba vérité a na kati ya chaîne na biso ya Congo Liziba TV. Merci aussi que na ba, ba partenaires nyonso botalaka biso oyo botalaka biso libanda ya mboka na kati ya mboka parce que Congo Liziba elingaka bino, biso tolingaka bino et surtout na ba banso botalaka biso. Merci na ya Gisèle Etati, Mama Versus Motema, Prince Giclo Winner. Ah ya Gisèle Etati ata na problème te motema Prince Giclo Winner na pesi yo mbote biso ozali et sans oublier encore à mon papa que j'aime beaucoup, papa Paul Fiki pour FBT Misalande. Déjà là, j'espère que bana tout ya Afrique ici déjà to fêter na bino bonne année na Afrique ici bana tout ya Jobo Cape Town kozala wana avec le boss Yannick Kinia babi Rombox, le boss Yannick Kinia Rombox ve nazoya mboka yo yebi ozalaka na problème te ve na nga Rombox Yannick Kinia et sans oublier encore na bato tout bolingaka biso nabosani te ye moko Trésor Emuchi le Terminator ve mikolo ozosola te nini yango limwe to nini ve na nga Trésor Emuchi na biso mbote bisika ozali pe bato tout bolingaka nga sans oublier à mon vieux, lui c'est mon parent ve na ngai Kevin Kamuzuna ya Tete Beton, Tete Beton Kamuzuna nayesa bino koti wana bozala posé bato mobenga leke chu tya ve na Kevin trop na ba snap nini na bite wana ve na nga Kevin Kamuzuna am na problème te abi nakozwa ta business class po kende Afrique ici na bi ave kosala bongo te naza na ye mama Gucci lo aye na ba carton et bien habillé. Ça c'est le catch de quoi? Ok. C'est disponible avant. Ok. Ouais, là. Oh là là. Toujours à la catalogue. Hein. Hey, tu t'habilles bien. Ma coiffure. Ah, ma coiffure, toi bien. Ouais, ma coiffure bien. C'est Guilain t'a coiffé. À ma coiffure, waouh. J'aime ça, hein? Tu vas me donner ça. Ok, tu m'as donné déjà, merci. Ok, c'est ça. Comme en Europe, habille-toi. Ouais, je suis pas. Voilà, Fivette Mayamba, on est là avec toi. Toko sala moi débat moketo sur la awa na kati ya masolo na biso de mesana ko solola. De mesana ko lobande, de mesana ko solola kitoko. Deux mois, 2 3 toko développer na journal elo oyo et ça un peu bien et ça un peu moins salité. Lelo tomoni mambo ya Malika. Mbongo na bango titi lelo naza nango awa oyo bayaki beaucoup bozongisela bango. Lelo tomoni susu ba makambo ebimi elobele Demeure alobi lisusu boloba kaka mbongo te na biloko pe bolia boza parmi bato oyo bafutela bino bandako epa la patronne na Belgique. Voilà, ozalaki parmi bato oyo bafutela bino bandako. Je ne sais pas mbeka biko expliquer biso tozwa nano image oyo concernant Mura na biso ozalaki ntango sona Mura po expliquer oyo makambo oyo Demeure alobi tozoyoka. Basunga bandeko na mibali à l'époque garçon wana oyo nayesi bino ya molai oyo baoyo oswanela ye fi yango oyo makolo ebaluka makasi boye azalaka sikoyo proche na garçon moko mosusu na otanga nkombo ya garçon wana mosusu te esinga be en tout cas zwa quelque chose obombela ata bandeko na mibali nayebisi bandeko na nga mibali banani atangeli nga bakombo na bango na bia baseni abi te longola bango ata mwa loso ata mwa semoule ata mwa spaghetti ata mwa boye opesa bango parce que ngamu nafutela bango sika baovanda ngamu nazwa bango en charge des fois omona baozanga te eloko olia baozanga ata boye baozanga ata boye so opesi bango esala bango bien makasi na bia bon me nga nayebi bango te tosololaka te abi ya solo nayebisi ye wi nga nayebi bango te abi ah naoyebisa bango babengo. Nayebisi ye pas de problème, tokutana na bango na Gombe. Ntango tokutana na Gombe, esika nakoki ezwa viande, na omemela bango. À l'époque, ndofanda mpenza na UPN. Na ndofanda mpenza na UPN. Nasali kolia loso ya spaghetti wana mpe bozongisa, eh? Nasali kolia loso ya spaghetti, ya semoule, ya tomate, ya sucre, ya sel. Nasalaki mwa kolia babiloko mwa ebele ebele, nasangisi, natie mpo na ye garçon wana, mpo awa ofinga nga na internet. Nayokaki nabonga te, nasokwama te, na bien te, malia bilo euta na ndako na nga mpo ezali ya nga. À l'instant où nayaki nango, nakoti nango na ndako na nga, ezali ya nga. Ok, bakangisi koli wana na ye nango. Bocomprendre mpo nini naobeta lisolo lelo. Na ye nango ntina Gombe, esika fele na récupérer ngombe na nga. Abengi nga, ye nde moto aya kozwa biloko. Moninga nana mosusu nakanisaka oya ye te, moto aye, ye moto aye, abengi nga: "Alo, oza wapi?" Na ye se naza esika tel tel. Napesa itinéraire, akomi ti esika nazalaki. "Boni, bien?" "Eh, ça va, eh, ça va bien." Tuka na ye nani, mare tel ayebisi nga nasalela bino mwa koli, napesa bino et tout. "Ah, en tout cas merci beaucoup, merci vraiment, merci, merci." C'est pas des problèmes. Napesi biloko, nayebisi: "Eh, tosala video." Tosali video, ngam nasali ne video. Eh, nakutani na mutu tele, nga mpe tanga mokuse, ye mpe ta ye molai. Jour ya liboso namonaka yango wana, ye ta molai, nga ta mokuse. Tosali mpe video. Eh, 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 esili. Ce qui fait que désormais so tokutani, tokóma kopesana mbote. Dernièrement, eumeli te awa, nayoki asali soki video, soki abimisi video wana, alobi: "Eh, botala, nazala star na bango banda kala. Tala jour nakutanaka na ye, jour ya liboso, ndenge apanikaka nga wana. Première fois kutana na nga, apanika nga. Botala ndenge apanika nga." Abimisi video genre nga nakutana na star na nga, napanikaka ye. Naréagisaka te jour abimisa, mpo bocomprendre ke bango nde batumbolaka nga. Au fait, bango batumbolaka nga, nga naloba elo te, navanda nie. Abimisa video wana, etamona jour ya liboso akutana na nga, apanikaka nga lokola star na ye. Ndeko, fa obeta mpe lisolo ke jour wana nayelaka loso na ngai, bakabele nga, nauta na okinga kati na semoule na nga, na soki spaghetti, soki sucre, na mpo natiaka mpena biloko mo ebele. Mare wana na souvenir ya biloko natiaka mpe oza na mpo ntango na mema ozalaka kilo, mpe ntango mema ezali kilo. Est ce que jour yo obimisa video wana, olobake nga napanikaka oto nakutana no, obeteli mpe bato lisolo ke oui, eza video oyo apubliaki dernière? Voilà, tomoni likambo ya biloko ya kolia oyo Demer alobi, biloko oyo bapesaka ye ekeda na ndako, ekomaki déjà ya ye. Oyo bokendaka kozwa bamura, bajanvier, bino nyonso balesa bino. Je sais pas détail likambo wana. Tokina likambo ya biloko ya kolia, expliquer biso. Boza badéfis ebele, bosala, bosala, bokanga te kaka mpona mbongo 250. Bosimisanga biloko eza ebele, fo bosala, bozongisa oyo Bellevue asunga bino bazanga. Nga botianga trop te, parce que nga azalaka na moto ke demande en fait. Ata bisika Bellevue aza, ayebi ke Fivete azalaka réserve ebele. Babiro bazalaka bazala mona elongi nanga te, nakenda te, comprendre. Eza babeta batuna babiro, bakota, babima. Fivete mayamba biloko wana, asala yango te. Nga na mobola te ti. Tout ça eza babanalité en fait, eza babanalité. Demeure, biloko wana apesa bango, asomba yango na mbongo na ye. Eza provision ya mbongo na ye, ya poche ya mobali na ye apesaka biki. Eza provision mpo baya misala, apo bato nzala baya osenga opesa bango. No, moto asengaki yango, ezaki moto alobaki pesa bango, ye nde abimisi, apesi bango. Est ce que moto aza mayele okoba mpona biloko kolia? Parce biloko kolia oyo eza, babenga yango biloko kolia, eza kwa bamiettes. Biloko eza toilette, okobetela moto lisolo ya biloko kolia, soki na ndako no demeraka ba te. Oso biso moto biloko kolia, eloko lokola biloko kolia, po biso bangala pa biso biloko kolia ezala eloko te. Neti nga, mpa nanga eloko kolia ezala, biloko kolia mpa nanga ezala eloko te na ndako nanga. Donc napimela ata moto nyonso 100 fois, mais biloko kolia te. Omoi teke bona baargument ya opesa te. Nekiri ndika mobimba, nayebi te, peut-être afutela bato mosusu oyo ngai nayebi te. Banoki kosengaka afutela biso ndako oyo ngai nayebi te. Bevile akabana ata 500 $, nekiri ndika te na 300 $ te. Obi, ah. Oui, soki aye akabana 500 $ te, 300 $ te, nekili ndika. Ngai oyo nafandi lelo boye na produit na yo ti mponi obetela yango. Toluka toso Fete Mayamba lelo ndenge aza boye, azongi ofutela bandako, abande lelo vi aza nango. Lelo sokomi lelo poso nakoma locataire, eza grâce na yo. Ndenge fête mama naza locataire banda 2020 ti, pendant 2019 ti lelo na 2024. Na nzela na yo lelo nde naa na kati ya YouTube, navanda na nsima ya micro. Lelo oyo naza Fivette Mayamba o mpona osalela yango ti chantage mokili bayeba opesanga ndobo, osalanga bolamu nyonso. Beve asalelanga yango te na vie mpo nga azalaka ingrate te. Chantage, Nzambe akopambola yo. Merci nanga ezalaka kaka bolamu osalelanga na osalaka demande nyonso oyo apa koboma motu na otie na motu nde na osala te. Nyonso oyo esengi ya na facilité osala, je vais le faire pour toi parce que yango eza signe reconnaissance na osala. Je vais le faire même ça, non, moi je l'aime, hein. Je sais pas, Beva edane bato, comme on dit, asunga bato, apesaka bato, mais sikoyo ya bino ekomi chantage. Pourquoi na ka na bino? Parce que baya bato te, bango basalaka eloko ke mokili emona. Nga aza na mposa osala ba Demer ayebi ne Belle Vie te. Demer ayebi ne Belle Vie te. En fait, nga alinga avanda na TV te, nazala contre Belle Vie, esalaka nga mpasi. Natala bolamu. Mais bato asimba parce que ba bato na nga, parce que Demer tiaka koloba biloko so Belle Vie apekisi Demer koloba makambo to te, oloba te, oyokele parce que ya madame ne aza patron na ye. Lero aza kosala babiloko wana, seke ye moto apesi banzela. Oui, omona, seke ye moto apesi babiloko wana nyonso, osika ba distraction en fait. Po naomona biloko ya grave, Demer aoloba te, naomona nangango te. Loso po jour moko akino azala na janvier, ezala moko ye moto ezalaka ye na janvier pe moko ayebi Demer na nsima ya Miriam. Ye mende asalaki ya mur ayeba Demer. En fait, mur ayebi Demer te. Comprendre, Demer aza mayele te, aza zoba, akizengi. Po baargument na ye na moto atanga, aza intellectuel, akopose babiloko oyo azopose te, ya kozanga baargument yayo apesa devant bato na réseaux sociaux. Biloko ya boye bopesa bato nyonso somo oyo tala banda na bino kolia. Po so moto amayele kaka koya na ndako nango kolia te, po ofinganga ezo olia na ndako nango, mela na ndako nango, suba na ndako nango, sumba na ndako nango. Bizengi ebele baa na réseaux sociaux, omona bango baosaka ma mpona sentiment, balobaka bango baloba babizengi bizengi. Omona bango ebele bama mikolo, bana bana baboti babizengi, bazobazoba, à l'exception de personne. Tout le monde aza défendre Belleville na buzoba bwa bizengi. Nalongoli mutu te, je te dis, bino nyonso babizengi, babolole, bakizengi, banyangala kata, bato bazobazoba. Je dis à l'exception de personnes, tout le monde, je vous dis, ngam nalobi yango ti bacon babizengi, ngam nafingi bino. Ocomprendre, mokala bosala maa minene bongo akosala barole bino bosala te, bwa bazoba, bwa baargument apesa bato ta bino bazala beto botuka mitema bato, babimisa bavérité mosusu mpe etumba moki. Mpo songa mpe nafana nabamba babilo mosusu aboyoka bino bokoka te. Donc lai boyoka babilo mosusu, bozala bopese bamona bino bango nde nabi Demer nde aswaka na Belvi, ndenge mpe naswaka na Belvi, nde mpo noswaka na Belvi. Moto nza na kati na ye, ngai ayebaka na ngai ete moti atanga komo naka tuka o nazela jour yango nasumbi so madame no apekisa batika mpona otaki yo te, nazwa ye liba nini na kani nako moni na avanda na sire na nga, nga sire na nga mpena nga forçaka mambo bino kosala na réseaux sociaux te. Obonga te, wa poussière ko, wa saleté ko, wa propre to ngala te. Ya yo uta mikili deux fois bodégage. Tanga nga akende na Dubai, nakende na Chine, me na dégage aspect na Congo. So bofinga teka mpona soni. Chine na Dubai ya pambo, Chine, Dubai, Chine, Dubai, me na dégage makasi, blague te. Mpona auta mboka na wamata avion, nakosuka ma ya calcaire. Faut teinture nanga pene présente ke na na teinture bien, na teinture ke nalata bien. Comprendre, nasuka nasuka ma ya calcaire, soki libanda ozima lilo sikoli calcaire, olaka ozonga, faut sentir ke positionner change, sentir ke okomi bien, sentir mpenza ke na odégage aspect mo boye. Omona odégage te, biloko osala na eza yango na sens te. Koloba français asitiki ya synonyme ya mayele. Okoba mpe français parler, mais na ntubu oza na bagage intellectuel te, oza zoba, ona sagesse te. Po yo omona mpe kozanga sagesse na kamwa ya bato oyo bozwa ata yo avandela baninga na bino basi, baotinda bino loba boye, loba boye na bamadame. Motu moko badasi ofinga ofinga ye na réseau sociaux, makoma koutiliser koma ofingelele bato, koma olobelela ye. Bomona yango te, basaka na baesprit na bino. Mpo lasi onga nafinga moto na yo afanda tina komisa banda komisa déjà koadorer lisusu wana ozwinga lokola neti sikoyo moutiliser esprit na nga en fait. Sikoyo Five, natuna ndao eloko nini oyo bozalaka kozwa epa Belvi, bambongo wana? Mpe la deuxième chose, c'était quoi? Moto nini oyo Belvi azali kofutela ndai? Bafuteli ntina? Te, Belvi afutela moto ndako te. Moto Belvi Belvi babike bazofutela bandako. Na avanda nzela mai. Na victoire wana na mai ya kalamu. Mai ya kalamu wana. Seke ngai. Balobi yango na audio babiki banzela. Te ata mokomo ngai kundaka naza futa ngo 50 dollars studio oyebi ti ebandela vie nanga ezala yango ti eza 50 dollars nayebi te peut-être mani azalaka na terrasse baza vanda mai ya kalamu ezalaka nga mani azalaka na terrasse na ye mani auta Dubai nde aya azwa bar na ye wana nde aka fungola terrasse na ye wana lauta ye Dubai afuta eloko nini mo beva nde alia wana akomande biloko na alia afuti soki aki apesi 100 dollars 60 dollars 10 tokaboli yango 5 dollars 5 dollars dollars 5 tokaboli yango 10 10 c'est tout hein. Ba récompense ozosalela bino ozosalela nini yango bapesa bino bambongo? Aza tobengaki la patron nayebi te komba grade so eleki fosaka makambo so oza la patron yaka na abela da madame tete kamuzunu ya beton ede akombo nini no tingamo opesanga beton déjà Kevin Kamuzuna prêtre opesanga opesanga toza je te opesanga yaya biso da bataki yosenga nde baprêtre là obengi déjà Bellevue Kandi la patrona la patrona opesanga elobi te kelo force ya chantage parce que opesaki nga biso mpe bisika batolaka mpe biso to amoni ke fete mame bakoma youtubese kutu omonaki te akoma osala boye akoma kutu bakoma kutu boye eske yo tokenda no tokuta no festigola tolandi bapere avi na lopango kuna babenga ya biso tomi kuna bantoki motuka mobimba te mpo amonaki eve mpanda lekeco te eske ezalaki feregola ye mpo osala nini oyo ozwa ti nyonso bele nani demer azoloba seke ezouta wapi? Ye moko bisika ezouta obeta ba am moko ezokende am ya buzoba ya buzoba ya buzoba ezosambwisa nde bino crédibilité na bino ezosila surtout Bellevue ezosila valeur ozokota na mama na distraction bademere oyo olobi nde bango baofinga ntango na motu normal je le dis hein bango nde babalukelo baofinga fille oyo ya miso ebima boye lokola bambuma nini ya samako fille oyo azwaka adégagea te oyo fille oyo aza na rasa bapique mais forêt équatoriale fille oyo abien te oyo ana spe te oyo fille moko baya misu minene lokola okangi ye na gorge fille moko ya mokuse makasi ya masoko na se lokola ekateli fille moko ya motema mabe ya ene ya monoko lokola nakofi zombe tata deme omona kosala poème poème wana babengaki ngai kuna sikoyo malomi na ngai po pesa ye mwa loso mwa nini ngai nayebi bango te sikoyo nakende kuna esame nayebi bango te sikoyo nakomemela bango loso ngo nde nini eza na ndako na ngai ngai nauti na biloko na ngai bino bino na monde oyo na monde ya kimukala bosala oyo nde soki bozwa salaire yango combien biloko yango mpe ya mama Olive mama Olive nde mpe apesa bino position na vie mama Olive nde asala bino nyonso na vie bokoma oyo bokomi lelo kingaka ntango da bokende bokende susu ti ye mama Olive ayina bino mpo bofingisa ye mbongo mama Olive nde fula bino ti mama Olive ti moto azwaka na nsima moto moto abénéficie mpe kaka na nsima moto pourquoi pas s'il aza meilleur moi je vous dis hein, meilleur artiste na biso ya mboka Cecilia Bisalu meilleur star charisme tendance aspect trop non agité boza baagité makasi ye mais oyebika nde bosala botukaka biso bamitema oyo ke ya mosusu mpe mosusu tolamuka mpe kaka boswama sola nini emati nga cerveau lena ovanda na kicho bocomprendre nga te parce que bomopousse ngo bu mpo booloba wana eza ndekili na nga eza bandeko na nga oyo nazalaka na bango po nyonso doleka biso toyebi vérité nga bana yeba Bellevue na vie nayeba demeure pembe na Bellevue te namona te nayebi yo te nayebi te so bokutana bakutana place te je sais pas je sais pas boza na bino kese bolongo mpe kaka bino bamilo nyonso wana boza suna ete eza nini te likoyo makambo oyo nyonso ti likoyo babiloko nyonso ezaka likoyo babiloko oyo nyonso meme bango baza na ye wana bazopanzana panzana kaka te bana bango mona nde bayaka kofinga te biso baseke kuna olingaka chéri kupemi na nani te olingaka nani kota na nani te omonake lokola nani tokobimisana basi kaka bato bazala entourage aza na mal entouré osakana te alors quoi un peu du mal mal entouré osakana te neti bademere oyo bafo entourage ba entourage moko ya kokite ya kobwaka mopanzi nayebi te soki okomi star so oza kombo fo ozalaka na entourage moko boye quelconque bando olobela kuna réseau sociaux je sais pas parce que bosala bachantage ya bafufu baloso bangombe bandi bangombe nde euta na kingakati mpo soki poison tongo tolia biso tokufi neti nga kuna lia ata mbuma loso te nayebi mpe kutu makambo abetana te so alobaka mpo nalingaka baninga na nga bayebi ke fetaka différente makasi nyonso na bapasi na nga nalelaka yo na otungisa yo leke ti tobenga boye te tosala boye te leke na boye nayebi me nalela moto nyonso te est ce que lelo lokola loso yo kotangela ngo na télévision ya loso na nga Balia semoule na nga, balia ngombe na nga, nga nayebi bango te. Yo mona demeure, omona mur, ozolenga mur ya boye, osala video na mur ozolenga Cynthia, ye rate eh, eh mur ayeyo. Garçon obenga makolo etengama na c'est un bon gars. C'est un bon gars. Ye mpo oza na défaut na oza masoko ekita na se boye lokola ekateli masoko ekita na se. Bakomikusia, ata numero 27 ya sapato. Wana speti. Akano ata moke te. Ata ndambu te aza bato aleki nga kotika koleka nga te bato yesu azonga na maquillage te nga atia asile te na tia poudre pembe na tia brillant na ti lente na ye naza TV na tia maquillage te. Na pakola fode te na elongi na nga te kota te. Mais des mères sans maquillage atambola te. Des mères alokwa mobali nga amona une fois matanga Angelica. Des mères kitoko te munoko ye nde ebangisa nga lokwa lokwa moto abenga pichu pichu. Mino des mères eza lokwa ya mpuku. Des mères soki afika ntraka po eza TV na ba caméra yango. Nalobaka bayoka nga naloba. Ah boniko des mères akomi no te des mères akopesa manzaka gel. Ndenge akokende salon bokata nga coupe na tie na mutu na nga ngo. Akokende. Ndenge akosimba elamba alata, ndenge akokende deja alata, ndenge akokende alata boye. Na idee nini? Ndenge akota veste na talon pena boki kabelo. Depuis na baka demere na mona kabelo, na mona demere atata kabelo ya Vietnam na mutu te. Te, eza fi faut sala ngo. Depuis na mona demere akanga, de akanga bakanga mèche na kanga longue pony, akanga expression te. Pour vrai mèche na expression ebebaka te, biso tokanga na mutu. Parce que moi na 15 dollars. Ya original akanga langue poni likolo nango mèche makanaki nana banda mwa demere apose laste ya kano na motu atya perike ya solo ya ta na motu nana mwana demere asala yango te to demere aza atente akofinga moto na télévision na loyenge te nga aza na eloko afinga nga mpo na afia lolombo te na afia biso ndenge na bandako ya bato te na mobola teti Lema kwa lunette ya boza idée ya payebi on banga couleur ya mauve ti. Voilà, merci Ven Mayamba, to classer bato ke otikala kolia biloko kuna te, otikala mpe kosalela yango te ndenge yo moko olobi euh, bato bakoyoka yo. Euh, Ven Mayamba, yango ezokende mpenza bien te, esilaki mais ezongi lisusu. Yo tomoni affaire Mzee Kindingu. Oyo tant que yo molobeli ya ba gaulois oyo olobelaka gaulois oza pe analyste ya makambo ya musique na makambo nyonso tosalaka je sais pas babi lelo okutani na gaulois beta ye okutani na spiritas beta ye bato osala siko analyse sikoyo bazalaka ba spiritas yango bazalaka bazalaka ba spiritas yango Soki bazala me martyr elinga otonda. Na monde ya réseau na monde ya musique ye na musicien afinga maloba Ferre aza te. Ah. Là je vous dis, ça fait mal. Nga soki nakotela Ferre na vie, na ndima na s'imposer pas Ferre Gola parce que eza sérieux ba insulte na ba humiliation. Mm. Ana ana nerf solide. Kotala mama ya Ferre modèle afingama alors que la alia mama ya bango mais mama Marie bafingaki na ba niveau moko tu pas imaginer tant que mwana mwasi abima neti makolo ya maman esalaka nga lokola neti na miboma en fait mpo nga moto asasanga basi nete tokuta na bino nga Fivette Mayamba yeyo ya na akufa na moko na eboka mama Nakufa na moko. Nga azalaka na sportif eh, nde nazalaka boye na sir na nga moko. Mm. Bete doko bunda po nga asala lich. Nga azalaka na sportif na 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 sportif. Azala sport. Mm. Na bino basimba mulangi nde basimba mbe. Na bi osala self défense nde naza awa. Mm. Kindingu so babeti ata yo ndenge oza bongo so batindeli bato babeto soki ozongi réaction na ezalaka selon moto wana okofinga kaka kuna osenga kaka pardon mpo omoni bato moto aza kindingu te mpo afingi so mpe ndenge eleki kuna aza te moto nyonso ade bauta na papa feri modele ade bafinga feri bao bamona yango te de abeta de adeba na nzela ade batambola pata na voiture atambolaka nango bande bafinga feri ta eloko lokola nyama kor tala eloko lokola nyama kor garçon azanga chance aleki ete mpona kofinga mama ya feri egola Pe bolobela ba héritier bolobela ba yo maman Marie Makesa héritier héritier alia fufu na ndako ya maman Marie te maman Marie ayamba ye te nyama koko ebelenga maman Marie nyama koko ebelenga Ferre Gola même en face bafanda basolo na Ferre Gola la botina bato bafingaka bato modèle ya bongo mpo kindingu afingi maman héritier te ni papa héritier ni famille héritier moko afingi seulement héritier mais nyama koko azwi ntango oyo afanda afinga Ferre Gola oyo aza camarade nyama koko ata ku janvier na vie azwi na kombo epesi ye bino etali oza na bakalini mokolo oza na équipe nationale. Mais odégage azalaka te po face na wana zo mabe lalali yo na lisoko ntina ti balali yo banalala avec pede pesa gaz na mona réseaux sociaux banda kobobo na lisoko banamoni yo banda kolia na lisoko avant na makambo kutu réseaux sociaux ekoma zo mabe alako alors si baye na masoko mama na abota yo abimisi na se makolo wana akwana mama ye makese. Mama na yo mabe kaza mabe kaza sola nzoto. Pede mwa lisoko polo pede buzoba ya solo ya nie. Sala muninga na yo te. Sala camarade na yo te. Kasi mwa succès boya nzoto. Monoko solo lokola moto alia mbembe. Yo liboma na mutu na yo. Ta pede kasi ozanga makasi kasi mwa lemba lemba lokola fufu lala. Pede abeti 3 jours. Yo yo loyenga TV sala bino to ndenge nyama ko fonto mo mabe lokola masoko. Balongwa moto gizu na bino. Bolangwa babanga bino. Mama ozofinga mama ozofinga na mama ozofinga wana abota mwana Ferre Gola garçon de chance alingisa mokili oyo mama bino abota mwana etali lokola Ferre Gola yo nde oza wana oyo mama abota asepela asepelaka na yo ndenge abota o ana esengo na vie mama na yo ana esengo na vie mama aboti ana esengo lokola mwana nga na boti ana esengo na ye lokola mama na esengo Ferre Gola. Donc bino bakoma balongi mo boso moni kosi caméra micro yo ko fina fina saka boko yo famille mobimba ti. Saka muninga no, saka mutu abeti, saka mutu atiki ninga finga héritier na télévision. Ya ferre. Ba ba balonga bino bozo ngo place ni. Bese nganda beta ko ni aéroport njo ko ko ba kale kale bo ko ko kizengi eza yo te. Oka makasa ya bulo ndo za wana ya pedete. Vrai vrai telesi pena ya osakana te yo. Oui, abanda kala moto zo mabiala. Oh Jésus, c'est quoi ça dans le monde? Oliko nango lisoko solo na ozwa mpenza salite boye. Ozo sukola lisoko na mpo ba ozwa na ndenge abia. Bakanisa na mboka okeba eh. Bakanga nga eh. Bakanga mpenza. Babino na mwana kwa dongo tala yaya obanda YouTube kala. Obanda oluka vie kala mozwaka te. Ata wera so ndenge avandi bongo ngati ofinga mama afere na miso na yoka bino boye. Moto aza mayele ata mise mwa monaki baofinga mama mangi makese ata wera so bien te. Ata héritier ngo bofingele pona bofingele fere okina bino bofinga mama makasi bino nini. Kimi kofinga mama héritier na télévision. Mama kaka moninga bino mama nasambelaka abukaka mabolongo bo ba maudit. Oyo biso koma sikoyo nde kindoki. Pourquoi bah, bah, ici, C'est ça, oui, je sais pas. Pourquoi les gens toujours ba kofinga maman? Eh, ozofinga mama oyo akobota biso na bino. Oyo bino koma sorcellerie. Oyo bino so mosala YouTube te ke totalama ekomi sikoyo kindoki bobayise ba déjà bato. E ba manque respect mo oyo bozo éduquer c'est bien masse. Po nga pona sala na kiti na vandi boye. Nayebi te fona peser ba mona kofinga mama ya moto modèle bongo. Nga atie mpenza defi na yo nyama encore zongo nakuta na foto beta na makofi mpo nga na obeta o nayebi yo oza likolo awa monene na sino moke boye otambola lokola kizengi soki moto amoni yo ata mwa lisoko lokola biki awa namona ata façon na modele ozalaka te vilain type omanga so na omona yo nga na obalelo na mabe na obeta awa biso vérité. C'est choquant. Pourquoi musique yango ekomi boye non? Yo bina mama boti atala mwana ngai nyama taka koma mokuma mutu nyama kola sika solo ya nzoto kasi baza banyanzo fond garçon monoko na se kasi bata mwa pipi moke lokola mwana bebe awa abiki Miki mpo nini kaka biki te nini impuissance sexuelle kizenga azanga mwasi yo swa lipeka yo kombe kombe nyama imbesi monoko soyi bolole kizengi oyo fonto moko bolingi mabe lokola mbola youtube ozwa te po kasa vie ti bongo nango olinga yo obimeli wapi yo mama na yo te bana mama na kese mama na yo na mama mama oboti yo mama na yo oyo aboti yo te mama na kese yo Mama bazwi chance na vie moko star Congo ya monene wana alesa biso na bino mpo na kombo na ye ebemba mama na yanga na finga mama na mama na yo oyo aboti yo afo bakola foma bakola sumbi yo ana grâce abota mwana lokola fere mama na yo tata wata makili tata wata makili ya kotia ye mpo abota mwana lokola ye lokola fere lokola Hervé bakili boya modi mosusu batya zemi na yo ezalaki mosusu ka malédiction akitala mwana bebe lokola nyamakor kombo elemaka nyamakor sale garçon imbécile zoba no ebemba mama na yo mama na yo oyo aboti yo tala bimisa mwana lokola monstre bebe moko ya elengi te bebe moko bebe moko biso te obolobo oyo mutu oyo lokola monstre. Yo ba njo okofinga mutu yo. Mama ozofinga muninga na tala kizengi yo baba yo. Oyeba ata koloba te mete imbecile. Yo, soki nakutana na yo ngai na pasolo. Omoni nakutana na yo. Omoni bino na bo likolo. Omoni nga nga soki oyebi nga eh, moto ayeba destination na nga otina uta aza mpe omona nga kaka naosala ba hypocrisie na télévision. Bomona nga kaka naosala basangani naosika nde bofinga wana. Soki oyebi boyebi soki oza nsima na nga Eloba te fille oyo tobanga ye. Yo kindingo afinga mama te boye boye bayebi biloko mosusu mpe kindingo afinga kofinga elesa bato abe kindingo akipaka te wana babiso bakokumisa fere me yo ofingaka bango eza ndenge na ye ndeti ayebi bakali combien de fois presse combien de fois presse combien de fois ye bakali kaka mbanga bakali yango banoki na poto mona kwa kizengi ye na moko mayele nelongwa mpe na moto omona kwa neti zoba zoba bakali omoni président ayeba lelo Bolingo biso tolingelaki na Kinshasa tosala mosala na biso leki ba leki ba ba chroniqueur ya poto wana mbongo bake trahir fe bazwa mbongo ba balinga mbongo balinga mutu te mais biso tala ba mbongo tosalela bato mosala na ba amour vrai ba mbongo bopesa biso mbongo tosalela bino mosala tosala promotion comme il faut botika kopesa kopesa ba misia bato bato na bapoto ba mbongo biso tosala promotion na biso ofele tozwa pe ta sanfo bango bazwa bambono bapoto wana nde bazala wana balinga affaire na amour vrai te Nayebi te. Tomoni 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 oyo Mani Kasanga ayo Arthur asali aje. Tomoni omoni yango na miso te. Nalobi non, anata te parce que parce que aza Gaulois. Abibenga Gaulois. Abibenga Gaulois aloba mama Ferre Gola afinga ngambo wana. Anata anata par bongo te. Otie nete par rapport à quoi? Mathieu. Oui. Oh, pema. O comprendre? Anata te anata nde nini? Aza gauloise. Eloko pamela chocolat aza gauloise nini? Bato bi Karine aza gauloise anetre te. Akumisa wata akumisa akumisa Ferre Gola. Amona wenge. A gauloise ala spiritas na ye. Banda ye mpe banda moko. Tolobela wata. Oyebisa ngai ndeti nini? Po ngai na gauloise naza mutu naza mutu ya mutu te na mutu ya Ferre Gola. Na gauloise ya Ferre Gola. Oui. Ocomprendre bakala moto basentiment ezanga moto yo kobasa nene na labi na Ferre Gola ntango yoyebi ke ngai alobela fe oboya oboma moto wana olingi eloko wana te ata kandi matine ata kinu afingi yo osala yango te osala mabe moto te ayebi position nini azalaka na azalaka sa position akomisa awa afingi afingi ayebi aza moto ya moto te ya ndenge na ye ocomprendre na bomata moto baofinga tala gigol akende aleki afe Ferre alela yana alela leki na ye boyeba te mais nene atiaka na page na ye ke Ferre alia gigola tala bosaka na bamisie to tosepe to na bana to na bafamille oyo besoin na biso mo sentiment ya ndeko ya douleur tosala maseki te oyo eloko eleki spiritualité eza te oyo tosala eza sentiment miso ya bato moso toloba mais kati na biso biso tomibangisaka mpe en fait toka mpe mpe na bareserve alati oyo afinga nti mapeka solo ah afinga lipeka solo afinga te nti ah namona nga ata mokolo namona awata ako répondre ba wario namona te alobi ke mabeta concert na mela mai te nga na mela mai te bayo fingi ya koka ko attaquer bango te mais toujours ka bana wenge pe bwana wenge tout tout boza wana ebele balinga affaire te eza lelo te ya mambo kala bosa promotion ya Werrason te concert ya Werra eza awa abeta na poto kala bokosa promotion ya Werra te ya Paris ya février la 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 bokosala mpe kaka mpona osolola te tanki de la Floride asala trop mpo ezalaki na miso ezalaki golo acréditeur nga fete meme na osala yango me nga mpe naokamwa fivete makambo yango nazongi na moke nsima héritier azalaki awa abimisi diske tomona bato te je comprends pas bino bozoloba lelo héritier ebele bozalaki na boza na poto wana ebele bato ya fivete na kisasa bino boloba eh. Po toyebani ba vie nde toviva toyebani te boza ata banda boza na biso ya poto ya na moto aleki nga kokuta aza na ye te po bino tu borevanga bino tu boza na saint denis na masoko na bino masoko mpenza borevanga nafingi bino basanze esprit nyonso batoro héritier azalaki awa lokola asalele promotion bosala promotion héritier bobiza héritier mbongo te a na nini eloko nini na la scène musicale ya héritier namona te héritier promotion aza te kaka nga na mura tobina bino lokola bakizengi kosala héritier promotion bosala héritier promotion est ce que bosalelaka ye promotion yo bomoni héritier mutu un journaliste analyste tya makambo sérieux bwa bato babase bato babase totalement soki ye kindingo afingaka bato eza mpe na bato bafingaka mpona motu boye po tozala lettre po neti singa héritier ave nanga mpe ozola ave nanga soki bino botya bato wana na bino bosala wana salite mikinza bosala wana bosenga bapoto merci nde boza bapoto wana alexandre ngai nakenda poto trois fois eti na oyela moto otelema pembeni na ngai oleka motu nyonso. Wa sans esprit hein. Bapesa mpe TikTok merci. Osi bape TikTok merci. Oyo ebanisi bino. Oyo ebasi bino pesa. Oyo bana na YouTube na yeba biso na kin awa. To na temps kota TikTok te pour zama mbelo sa bino soki boza. Bo vande eh manque ya de 24 sur 24. TikTok yango esa bino baba bino bo sala. Ah. Boyebi lelo ba fan to supporter bino te ba chroniqueur bino bo pesa. Musique ebebi. Musique ebebi. Respect ba musiciens eza te ata babi ke polemique yango ezalaka ya bongo te. Okomi na niveau ndenge nini? Nga kutu bosasa ba sentiment te na moto ya moto to akomeka na nga tosongolo pakala ya nakenda poto moto amema nga te eh. Nakenda poto moto amema ngai te po akutu komeka na nga ba tokosamba ba bokokata ngai zobo kozokisa nga mpenza nga bolongo na basali je na bino ba spiritas bagula bo bamoni babunda basali akomeka na tokotanga na makunda bo bomeka ngai te nga bolongo na basali je na bino wana soto wana osala mosala na nga oyo nakosala na ba bienfait na nga pa fere ekola nayebi yango papa na nga na ba bienfait na nga mpe héritier aza yaya na nga oyo bino boza bino akomisa ba héritier ba fere sa apesa nga mbongo eh bino bozwi ba mbongo na poto nga na fe tovandi ata 100 fois tozwi te mais tosala promotion Banyama na bino. Ah, kanda tukafia tokata na biso nakida kanda. Nene biso verite. Ye na moto abangisa moto aya te. Aza pe te. So boke koloba koma fere botanga koma fere na ba chaîne na bino te. Ofingi fere na ofinga yo. Ofingi mama eloko esali nga ma fere utane mise koleka nango. Parce que amesana eda na mafinga. Mais mama wana bongo bofinga nyama ko nga na tio defi na beto bisika na omona. Loka bino kota na yebisa nga verite. Mama na boni ko na zongeli rage ya kala. Te fin de l'année faut éviter. Omona. Kofinga mama modèle mama mutu modèle bongo ye nyama ko osala mosala pa nani aprepara pa nani yango lepetu. So okotela ngo neti lusulu yo. Ona groupe nini osala mosala yo mbesi na monoko se yo. Ata héritier oyo ya bino bokumisa bozo ofinga mama ya Ferre Gola oyo aza mama. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.